Je m'appelle M. Henri Lubaya, naza cadre administratif, service à finance. Alors, na souffrir mingi na maladie oyo babengi diabète. Et tout singa mingi. Na moni passe na maladie oyo, ameli ba kisi ndenge na ndenge. Na kena ba chinois kuna na katemori, jamais na trouvé guérison. Un bon jour na zone leka, na moni ba sermo bazo sala pêche na bango. Ba pêchenga. Na tira yo kenete na boyaki. Na fini kutu bango na bibo longa kuna. Na kei. Tant na kei, na vana ndako conscience na ngai esti rappeler nga me bato babenga pourquoi na boyo ko kende. Bon na lali. Et dimanche na zaole kana mutu bananga. Na bitie ya kota na prière wana balo. Na koti prière na yoki mateya na kati ya église na prière wana na yokata mokolo moko te. Wana zo bango franchement nzamena nga témoin. Pour na kota de l'église na zaoka ba mateya te. On dirait kaka ba osala ba lecture moko boeti titi. Mais mokola na kota ba côté église ba sakoli donc ba exhorter ngabi oui ya solo église o eza malamu. Na ko tula ke église comme na boni ba isa ke eza liloba na nzambe. Na bien bon. Église comme ngoli liloba na nzambe. Lundi na ju nzela na zonge na église wana. Na tuni que quand l'église a zawa, quand l'église a zawa na matete, comme un prophète comme Paul Dominique na 33B na longa. Ah, il faut na kutana ye. Bon lobi l'église a zawa ite. Oh kasa zawa yi moto exhorta ngabi. Oh, jeune garçon wana ça va. Lundi na tongo na kiti matete. Na kutana na ye. Sans que na loba io. Abi frère, fanda. Na kutana la gomme na ye na makolo. Très simple, très simple. Abandi ko sakola abi yozobe la maladie ya diabète mais ko banga te nzambe na biso akosala soki otie kondima na yo nzambe akosala maladie na yo kosila ngabi oyebi nini ke na diabète abi effectivement ozobe la diabète bon na sala ni abi salisa jus ya pétrole banda ko pakola banda ko mela omona nzambe akosunga yo ngabi za musonga ngamu tazana diabète ton nanga ya sucre ya diabète ezali na 261 so na kosi boke na hôpital na Lubudi na Lemba na sima station na sous-région ba relaxa bino ba résultat ba examen nanga ya diabète tala bandi o mélange na yo sentir que changement est côté na première séance na bandai première séance à J résultat nanga ikoma ina 171 tala preuve yango wana na 171 na continuer J et yo quitter la tombe normale pour la jango yo singa malade so le kota na kodu komela yango pe pour sentir que oui papa azolo ba solo utala les agi à pétrole est bomaka mais oyo est bomaka na tout ni prophète yo ozuma yelo ya osala G s'il sabato maladie bele otangini nga yawa abi eza révélation na kati ya Bible Esaïe 65 verset 8 okomona yango nzambe alobai ke o amoni ji a détruire yango te eza na bomoi ji onde ebikisi ngai alors on a sengela bino bandeko na ngai oyo bozobela so oza na bokona diabète kohésite te sala makasi luka église liloba na nzambe epai ya prophète Konde attention bakonde baza ebele na mokili mais onga nazoba ke prophète Konde Paul Dominique avant na 33B na matete na nunga wana adresse ya bureau na ye siège église de Liloba eza na Bongolo 4 na commune na Kalamu. Je pense que naza na commentaire mingi au sala pour na bino bota le temps na ngande naza de 261 tina to normal jikaka oyo na laisi bino ezobikisa so oza na kondima kimia na habite ceux qui au Québec au Afrique du Sud au ngai nazwaka lisu tonga te nazwaka lisu tonga te ya diabète insuline bela boye gliben tout ça na melaka lisu te na se nazwa kimia à partir ya nini ya jus ya pétrole ya église de Liloba na nzambe bo témoignage na sali nzambe apambola tata wana bana yebela ye na mona ina veste te na nzoto eza te ke veste ça po ba pasteur ya mboko yo po ba yeba ye pasteur il faut la griffe il faut ala taboye ba mona ye mais wana
na basali na ye moko baza ndenge moko soko balexo te oyeba te ke prophète Konde ye vraiment na sepeli na église wana na ebite soki nzambe ya kolimisa ngai ke na kozo église mosu na kota na tika liloba na nzambe mpo na zwi kimia lelo na santé na ngai toloba na lopoto la santé n'a pas de prix mais na pesa bambongo combien na bakisi ya minganga mais kaka na jeu combien na futi mpo lelo nazwa kimia nasengi bino bandeko kozolanda ngai soko ozobela maladi oyo et surtout biso eza héréditaire mais ngai namela bakisa minganga te kaka jeu ya église liloba ebikisi ngai jeu ya église liloba ebikisi ngai yango omoni ngai ndeko na bino lelo naza na vie nazo continue kotambola olanda ngai okozwa kimia yawe na biso akosalela bino. C'est Madame Prudence Kwanga, inspectrice à l'EPSP. Je suis mariée par le docteur Hubert Evran à l'hôpital de Kitambo. Témoignage nanga ya poko alelo ezali boye. Nazali d'abord originaire ya Kikwit, ya Bandundu. Na vanda ki vraiment na Kikwit. Ba parents baza na Kikwit. Na belaka maladi moko esenga ki ba operinga. Ba opéra kingai na Kikwit na hôpital général et pas docteur Bondeke. Et compliqué qui ba eko réopérer 2 semaines après et pas docteur Bondeke na docteur Bea. Ba bazali na Kikwit kuna ba yebi docteur Bea zaki médecin directeur ya hôpital général. Ba opéra kinga et après tant on a yaki Kishasa age poussani na eko bala. Na balaki mais malade etika nga kaka te nazaki na problème toujours ya libumu makambo mwa ebele nakutana suna ba minganga nakutana na docteur Lushima yene mutazaki na charge nanga a soigner aye komona ke nazaki na ba kyste a opérer ngai abandi kolandela nga siko problème akobota po nazaki ko concevoir même pas alandela kinga mwata mulai amona kike na bandeka kozwa zemite na tambola ki pe na hôpital mususu zemi ezalaki kaka te na zongi pa docteur Lushima asangisaki maele na docteur Yanga toyaki siko na hôpital ya docteur Yanga na Yolo batu nyonso bayebi docteur Yanga za un grand parmi ba grand oyo baza na Kinshasa awa bayaki ko trouver solution qu'il faut ba pasola lisusu batala pourquoi nazaki à mesure ya ko concevoir te pourtant nazaki déjà ba traitement mo ebele ba opéra kinga wana 4e opération en conclusion ba komona ke nazaki na ba trompe te toutes les 2 trompes donc sûrement tant ba opéra kanga ba opération précédente ba longola ki déjà ba trompe nyonso tant on peut mobile ayoka ki boye akokai ko continuer na ngate po azaki na posa bana aki ko benga na ngala libala nazonga ki pa ba parents très humiliés. En tout cas, Sony, Sangwetambola ki, Nazaki, vraiment, moi, écoute, na bimata na balabala ezalaki te. Ezalaki kaka, azobota te pona ne balongole na libala, omoni nani ba avortement sala, omoni makambo ezalaki ebele kaka bazaki koloba. Nazaki vraiment humilié. Na pasi wana na kokonda na kolela, na ekokutana na ndeko moko pe ayeba kinga a partir ya Kikwit. Alobi na ngano na yoki problème na yo mingi esengeli to kende na nubisika na kendaka église nini o liloba kuna liloba lisusu mais na hésita kite na kendaki quand même bandeko ta na komaki na kutana na basali na sololi na bango bayebisinga na kutana na prophète na sala ki penyo so na kutana na prophète a détaillanga likambu banda mukolo na bota makiti na mukolo ndenge to kutana kiwanga bandeko likambo kokamwa na suka nango ezali kaka zala na kondima ya wa kosala
ngana kanisa ki akozwa ta ba bougie ata biloko moko boye bikila kila sala ngapo na kende ko bika me alobi na ngaka kazala na kondima yawa kosala lolenge nini seke kote na tamboli na bondeli yawa salite na zape na kondima te ayebisi ngai salisaji yaka masanjoli lipamboli yawa kosala na kendaki pe na salisaki ji na nga bandeko na kontinaki komela lipamboli na zozwa epi na bande kolinga mingi na kende ka lipamboli pa na ye ifona luka mukolo azala na kende oza lipamboli pa na ye pa basali pe na zo kende mayangani masanjoli tango nyoso na laki ko kende quelque temps après na yeko kutana na molongani na nga o tozana ye na kumisaka nzambe po ezalaki penza mobali oyo atindaki mpona ngai ntango tokutanaki na ye nazalaki na pasi eske nayebisa ye sikoyo eske nandima ye obie ndenge nini mpona kokende bakohumilie nga lisusu mpona botaka te me nakangaki ka motema nazokontinue masanjoli nayebisi mpe nga nakenda na nga na eglize ya liloba abia kuna bisika bamelaka baji nga bia esika tomelaka baji bon ça va problème eza te tokontinuaki ntina moni ekomaki na ngonga frère akomaki mpenza ke esengeli aya kobala ngai bandeko pasi na soni na koyebisa ndenge nini me nalukaki ka ya ngonga nayebisa ye nayebisaki ye frère nakoki koboya yo te me condition na ngai eza mwa pasi nini nayebisaki ye non naza awa nazalaka na batrompe te bakatanga batrompe toutes les deux trompes nazalaka nango lisusu te bon nayebi te estce kondima nga na ndenge nazali bandeko frère alobaki na nga lokola okendaka bisika bomelaka jus oza na prophète na bino soki oza na kondima ntango mosusu yawa kosala yawe na nga mpe atikaki nga te ngonga moke frère ayaki mpe kozwa nga kobala nga tokomi esika moko na kontinaka jus na ngai na mapamboli masanjoli nakendaka mukete boye naye kokoma na zemi bandeko likambo ya kokamwa mwasi oyo batrompe mibale d'abord mobali na nga médecin akokaki kocomprendre yango te une femme qui n'a pas de trompe akoki kobota ndenge nini akoki koconcevoir ndenge nini mais nzambe atiaki eloko moko kati na ye ayebisanga kaka zala na kondima ndenge prophète na bino azoloba nzambe akosala nakomai na zemi 4 mois naye koyebaki eza zemi mais nalaki kaka kondima te ke eza zemi nazokende toujours pas prophète akoyebisanga te ke naza na zemi azobisanga kaka zala na kondima yawa kosala mais akosala lisusu ndenge nini oyo nakomi nango na libumu soki eza lisusu myome soki eza nini bakosala nga lisusu opération mosusu na continue ki ji na nga bandeko mosusu nazopakola mosusu nazomela masanjoli lipamboli nazokende zemi ekolaka te bandeko na ngai ekoli na nzela okobima boye mutu nyonso fo nani prudence oyo nini zemi nani asali boye sango etambolaki tina bakikwiti na idiofa kuna batu kobenga butu lokola moyo eske makambo tozoyoka eza solo mosusu akobenga yo te abengi moninga kende na okotala ye eske oyo toyoki eza bongo bandeko ngai réponse na ngai ezalaki oyo ezali impossible epa bato epa nzambe eza possible zemi ekolaka te ekoli ti ekomi na ngonga kobota nabotaki na kimia nabengi mpe prophète ke naboti alobi na nga kaka yawe akosala liloba na ye ezalaka kaka yango bandeko na ngonga moke maternité etondaki na bato bazwa kotala eske eza sani eske aboti mwana eske eza nini sango etambolaki bandeko ezalaki miracle nayebisi bino ke ezali grâce na ji na libondeli lipamboli ya prophète Konde oyo nzambe atiaki liboso na ngai po avant ça natambolaki mpe bisika mosusu nakendaki me solution ezalaki te mais à partir ya ji na ngai nazalaki komela na lipamboli ya moto na nzambe lelo nakomi na mwana aza na 4 ans bandeko botala nanu mwana mwasi oyo azalaki na batrompe te aboti mwana boye botala mwana bandeko na ngai pasi esengo nazalaki nango bandeko jour nabotaki nasala 3 jours nazolala te nazondima te ke nakokaki kobota bandeko na ngai botala nanu mwana oyo abotami na mama oyo aza na trompe te bandeko likambo ya kokamwa esengo esalaki nga me soki nazotala mwasi oyo azanga ye batrompe bandeko na ngai
batrompe nyonso mibale ezalaka te me naye kobota bino moko bomoni mwana esalaka nga na esengo ntango mosusu na pasi. Bandeko na nga boperdre elikya te boya na eglize liloba na Nzambe bokozwa solution bokokoma mwasi esengo lokola ngai. Mibali oyo baboyaka basi na bango mpona kozanga kobota botala exemple nalukaki elongi ya Nzambe bango mpe baluka Nzambe baluka mpe Nzambe wana baluka Nzambe bakomona esengo onga na moni mpona mokolo lelo. Bapapa oyo baboyaka basi na bango mpe bamama soki papa azobota te mama kovanda ti seko na seko me bapapa bakoka kosuporte te. Yango na bengi bino boya na liloba na Nzambe bokoya kosimba oyo nga na simbi bokokoma basi ya esengo mibali esengo ndenge nga na komi lelo boya oyo baza na tembe soki bakepa Dr Yanga na archive bakokuta naza na batrompe te me nazobota bandeko eza bikamusi ya Nzambe. Liboko ya Nzambe na moni yango à travers prophète Konde Dominique boya bokomona Nzambe akosala bino ya minene ndenge asalaki nga mpe bandeko na ngai. Moi, le docteur, c'est que l'hôpital de Kitambo, étant qu'un scientifique, ça m'étonne. Puisque jamais une femme qui a un problème de ligature, on a fait la chirurgie de la ligature des trompes à Bota. C'est pratiquement impossible. Quand je le mets, alors qui n'a que bakata et batron à Bota te a tu go divorcer. Natika kwa mbriye ngapi na obala a été un jour payé et ça la kakabungo. Bon, voilà ce qui mais des bakata de batron pratiquement impossible. Il y a des preuves. Même protocole j'étais découragé. Mais dans le monde, il y a des gens qui ont la on a qui pamboli, on a qui ainsi de suite, on a qui bon. Là, on doit comprendre.